son œuvre en Nkamba, il avait 17 ans. Il a vu certaines réalités faites par Simon Kimbangu à travers ses actions d'évangélisation et surtout ses miracles. Celui-ci a pensé délier sa langue pour témoigner devant l'histoire la véracité de cet homme. Et surtout, ce qu'on appelle l'aspect caché de l'histoire de Simon Kimbangu. Ce mois d'octobre nous rappelle toujours le mois de martyr. Avec la complicité de notre caméraman maison, Michel Kamasamako et preneur de son, Philippe Boussangui, nous allons vous aider à découvrir cette réalité, mais à travers Papa Kodia, sur qui nous sommes venus. Celui-ci n'a plus toutes ses facultés, au moins ses deux yeux. Il ne voit plus. Depuis quand il ne voit plus, c'est que nous aurons à découvrir ensemble à travers l'entretien que j'aurai à avoir avec ces derniers. Au micro, c'est votre serviteur, le révérend Mayonna. Et nous allons tous découvrir d'abord le cadre où s'installe, où réside en quelque sorte, Papa Nkodia, cet homme qui est âgé de 104 ans aujourd'hui. Mais vous allez remarquer en lui un défi à relever. C'est comme si il avait à peine 70 ans. C'est encore un autre miracle. À tout de suite. Ah, beauté, papa Nkodia. Te, papa Disono ye te, ye nde akoya mokolo mosusu, kasi nayebisaki ye, tosololaki deja ngai na ye mpo ete maye oyo oyebisaki ngai ete ozalaki na yango na kati na moto na motema na yo, oloba yango, okoki kokufa te soki yo olobi yango te. Alors tokobanda ya biso masolo mpo ete bazali kozwa yango na televizio, bazali kozwa yango mpe na radio mpo ekoleka. Tolingi ete bato nyonso bamona yo ndenge nini ozali, ndenge nini okolobela likambo wana. Ya solo omonaka te, miso ekomona te, kasi wana nyonso tokoyeba ndenge nini. Alors Papa Nkodia, nkombo no mpenza ezali nani? Nkombo na ngai Nkodia Nkakwa Noa Alphonse. Nkakwa Noa yango nini yango lisusu? Nkodia Nkakwa Noa Alphonse. Eza nkombo tata na mama bapesaki yo? Yango wana. Tata no nani, mama no nani? Tata na ngai Wasengo. Abotami na mboka Mbanza na le février 1904. 1904. 1904. Ah, na 1904. Ngai nabotami na 1904. Oza mwana ya yambo ya libota, mwana mibale to misato? Ngai mama na tata na ngai, mama na ngai abotaki mwana libusu na mobali mosusu. Azali kobala, azali kobala mobali mosusu, tata na ngai. Donc ngai mwana libusu. Na kati ya libumu. Ngai mwana libusu. Yo mwana liboso. Ngai. Obotami na 1904, na ntango wana, Papa Nkodia Alphonse, yo oyekola, soki oyekola, oyekola mosala nini? Na ntango wana ngai nayekolaki te, mais ntango nabotami, nakomi na 1921. Tokoki makambo ya tata Simon Kimbangu te kuna na Nkamba, ngunza ebimi kuna, makambo ezali kuna. Ah, bamama na batata, awa na 1921 Pompon Nkodia azalaki na mbula 17 to 17 ans na l'heure wana ya solo. Nazalaki na 17 ans. Bon, tokoki makambo ya tata Simon Kimbangu. Tata na ngai, mama na ngai, na ngai na bandeko na ngai mosusu tokendaki na Nkamba. Tokomi na Nkamba, mais ordre ezalaki ya kowila te, bato na bato na ntango na bango. Tolekaki, tozwi mapamboli, donc bénédiction. Atiaki liboko na ye na motu na ngai. Loboko ya papa Simon Kimbangu abakisi yango na motu na yo. Naza komona parce que nazalaki na 17 ans. Bon, esili, ayebisi biso: bokende noki, baennemi baza koya. Biso toleki, mais ntango tokomaki mbuka na biso, papa Mayona, mokili elingokaki, elinginaki mokili mobimba. Nayebi te soki tozalaki kolia, nayebi te. Mokili eninganaki kuningena. Biso bamwindu tozalaki na esengo mpo tozwi ngunza na biso, mais bamindele bazalaki kolia malamu te. Papa Kodia, wana tokata moke. Yo ke na Nkamba na ntango na 1921, ozalaki na mbula 17. Ozalaki na ntango wana na baboti bakimbangiste to ozalaki kosambela na eklezia nini ti lelo? Ntango tokendaki na Nkamba, tata na ngai na mama na ngai bazali kosambela protestant. Bazali kosambela protestant. Ngai na nakotaki na ngai te na protestant. Bango mpe baza kokende kozwa mapamboli na papa Simon Kimbangu? Tokendaki na bango, bazwaki mapamboli, mais l'heure wana nani tokotikala na bandako ya Nzambe ya catholique to protestant? Bantu bazalaki lisusu te. Na bahôpital nyonso bantu bazalaki lisusu te. Na bakompani nyonso bantu bazalaki kosala te. Mais na ndako ya bamindele, bango moko bazalaki kosala misala, bantu bazalaki lisusu te. Bantu nyonso bazalaki kokenda na Nkamba. Nanda koyebisa yo mpo bomonaki te, sinon ezalaki terrible, vraiment ezalaki terrible na ntango wana. Nayebi te soki tozalaki kolia, soki tozalaki kolia te, nayebi te. Alors ntango tozongi na Kamba, tokomi na mboka. Mboka nini? Na Mbanza Ngungu village. Mbanza Ngungu village. Mais après 3 ou 4 semaines, ngai nayebaki kokoma mokanda. Oyekoli te kaka ndenge wana? Nayekoli te. Bandi kokoma mikanda, bandi kotanga, ngai nayekolaki te. Mais namonaki na esprit na ngai tata Simon Kimbangu aza kotambusa ngai. Donc nakomaki ti na grade 3 na esprit, na esprit nakomaki na grade 3. Bon. Lokola yo otangaki te, na esprit okomaki na grade 3, okolobaka mwa bamwa français kolakisaki vraiment oyebaki? Oh. Comment tu t'appelles? Mais oui, je peux vous parler en français. Oui. Moi, je m'appelle Nkodia Nkakonwa Alphonse. Ah bon. Tu as eu combien d'enfants? J'avais eu combien d'enfants? Je crois huit. Huit, hein? Huit. Ta femme? Il y a quatre qui sont morts. Il y a quatre qui sont morts. Il y a quatre qui sont en vie. Quatre qui sont en vie. Oh là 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 là. Maintenant là, tu... Deux filles, deux filles et deux garçons. Ok, tomoni ke kamwa zebi ezali moke. Ale, tozonga sika sikoyo. Na ntango wana omonaki ke ezalaki ndenge mosusu, mabele eninganaki, ozongi na mboka Mbanza Ngungu village, makambo eleki ndenge nini? Biso nyonso, ntongo na ntongo toza na Mbanza Ngungu. Bavillage ezalaki environnement na Mbanza Ngungu, toza kokende. Mais ntango tokwaki te, bake kokanga ye, aza koya. Ye nani? Tata Simon Kimbangu. Bake kokanga ye, baza koya. Biso nyonso tokenda yaki. Kozela na nzela. Moke ozele na nzela. Na nzela. Po bobetele maboko, Ah, kofinga ye. ah, ah, kofinga ta kosepela. Ah, mais tozalaki na esengo ekosekana te. Tozalaki susu kosala te na mikolo wana. Misala ezalaki lisusu te. Kaka esengo na esengo. Nayebi te soki tozalaki kolia, nayebi te susu te. Bon. Alors, lokola nayebaki mikanda na ngai, nayebi kokoma kotanga, vraiment nayebi kokoma kotanga. Oyo okoteli classe te. Na ngai na Likolo kaka lipamboli ozwaki kaka oyo ata loboko simoniki ya mbangu. nguya. Ti lelo oyo aza kotambusa ngai, ti lelo oyo. Puisque naleki ba eta mabe oyo nakoki kokufa, mais nakufi te. Ah. Ti lelo oyo aza kosala na ngai. Ti lelo oyo. Bon, alors, ntango ngai nabiki mikanda ngai, parce ngai nabandaki mosala na na 30 na 34 na 34. Na 34 obandi misala. Nabandi misala. Donc, mosala liboso oyo nasalaki, ngai nakomaki na Kinshasa na 1928 na Kitambo. Na Kitambo, ntango baza kobenga yango Leo 2. Ngai nakomelaki kuna. Bon. Na 30, na 34, non, 34, 34, 34, oui. Na 34, towaki bakosala examen na la cité indigène. Ngai nakendaki 25 candidats, bantu ya Bomatras, bantu ya Tumba, bantu ya Brazzaville, bantu ya Tata Raphaël, tokitaka 25 candidats tosala examen. Mais nazalaki le premier. E nayebi soko ndenge nasala examen kaka ta Simoni Kimbangu mutu asalaki examen wana, ngai te. Nakoloba la vérité. Nakoloba lokuta te, nakoloba la vérité na ngai. Bon. Biplasi nyonso ngai nasali, nasali place moko moke te, place minene na minene. Nazalaki bien. Bon. Alors, ntango bakangi papa Simon Kimbangu, Bon. Bakangi papa Simon Kimbangu. Wana ezali na bambula nini? Wana na Na 1921. Na 1921, ok. 1921 na miso na ngai. Bakokanga ye. Biso tokei kolanda po tokuta na nzela. Toleki mpete mboka liboso na Mbanza-Ngungu, toleki mboka mibale, Sinsu, tokutani. Tokutani na papa Simon Kimbangu. Na basoda na oyo bakendaki kokanga, mais bakangaki maboko te. Ah, omonaki bakangaki ba chaîne te? Te, ngai namonaki na ngai te. Azalaki libre. Mais akotambola na bango nzela moko. Na basoda. Bon, tokomi na mboka moko mpete. Oyo batie sikoyo camp militaire Fantebel. Mundele aleta alobi Kimbangu aza ndimi alobi ale tovanda wa topema biso nyonso. Ba mosusu bafandi, ba mosusu batelemi. Yo wana lokola mwana moke lokola ngembo okolanda. Naza kotala. Bon. Mundele alobi na Simon Kimbangu sala, sala mosala na yo. Alobi nasala mosala. Sala mosala na yo. Nayoki na matoi na ngai. Tala Simon Kimbangu atelemi, abaluki nzete na ye, ayimi nzembo. Enkunga myamba sinubonga nusatambula makanda manza oisuku nuonza kesa enovilaka nako. Donc nzembo naye ayembaki ezali ya solo. Tala mokolo ya lelo mboka na biso etundani na bato. Nayebi te mboka oyo ndenge bato bazali awa batundani na mboka. Donc nzembo nayembaki ezali ya solo. Bon, biso toza koyimba awa na likolo, baza koyimba awa, toza koyimba na zamba boye, baza koyimba. Naza koyoka matoi na ngai, ngai moko namonaki na nzete ba ange. Ba ange na ba nzete. Oyo baza kosala, oyo baza kosala elongo na tata Simon Kimbangu na ba mpete. Ba nzete babengaka mpete na Kikongo. Batandi bilamba na bango ya pembe na miso na ngai. Mais namonaki ba ange ya mwindu te, namonaki ba ange nyonso ya mindele oyo baza kosala elongo na tata Simon Kimbangu. Ba ange ya pembe ngai namonaki na miso na ngai. Bon, tolongoli wana ti tokomi na mboka na Mbanza Ngungu. Mbanza Ngungu lelo wana territoire ezalaki na ndako oyo ezali eh, ba police babengaka yango pepe na rail soko quartier général wana ezalaki territoire. Bon, nsima na territoire boye ezalaki ndako ya l'administrateur. Bon, oleki ndako ya l'administrateur nsima boye nde boloko ezalaki wana. Bon, bakuti wana mais batiaki directement na boloko te, kaka na libanda. Tala bato, ah! Tala bato, toza lisusu kobanga te, toza lisusu kobanga te. Tala bato oyo baza kolanda ye. Bon, butu eye, biso nyonso tozongi na biso na mamoka. Ntongo etani, tozongi lisusu wana na boloko mpona ya kotala papa Simon. Eh, tozongi lisusu, ye aza na kati ya boloko. Bon, mokolo oyo bakatolike balambelaki ye pigeon. Wana na Mbanza Ngungu. Na Mbanza Ngungu. Ah, balambi pigeon na Mbanza. Bon, balambi yango bien, batie yango na sani kitoko. Biso bantu nyonso eza kotala. Balambi kaka bien wana, batiaki eloko ya mabe te? Batiaki poison po Kimbangu ali akufa bamo mpe. Bon, sani kitoko baye bapesi ye na libanda na boloko te, na libanda na boloko te, atina mabele ataki, alobi: "Pigeon, kende na ye." Wana bango bato bamemelaki pigeon wana batie poison bazali wana to bango bakendeki? Bazali. Bakotala. Bazali. "Pigeon, kende na yo." Pigeon balandi eza na sani, epumbwe eke. Ngai naza komona. Balobi no sango te, yo omoni? Ngai moko namonaki na miso na ngai, sango te, mais na miso na ngai namonaki yango. Bon, donc likambo ezalaki ya kokamwa. Ntango bayaki kopesa yango, papa Simon Kimbangu atombokaki te, ayambi yango kaka na boboto? Te, atombokaki te, akamati yango kaka, atina mabele, avwani moke, alobi: "Pigeon, kende na yo." Pigeon. Donc likambo wana namonaki yango vraiment etona ngai moko. Ah, eloko balambi epumbwa, pas possible. Bikilakila. Pas possible, pas possible, pas possible. Wana nde signe na ngai natiaki mpe na motima, namonaki yango wana. Signe mibale, nabusani année, namonaki tata Simon Kimbangu aniataki roi Albert, aniata makolo na ye. Basalaki mbongo moko ya bibende ya un franc cuivre, un franc ya cuivre ya moke, batilu ya roi Albert na kati. Tata Simoni aniati un franc wana na gauche, asimi nzete na ye na liboko ya mobali, aniati franka wana, aniati. Ngai namoni yango, nasimbi yango na maboko na ngai, nasimbi yango, natali boye, tata Kimbangu aniati roi Albert. Donc banda lere wana baframa bazalaki lisusu na pouvoir te. Bazalaki su na pouvoir te? Non, le pouvoir ezalaki na bango kaka lokola babumi nyoka, batiango na balabala. Somo. Yo oza koleka, ifo somo yango wana, sinon atika so na eloko. Bazalaki na eloko moko te. Wana oyebi mbula te? Non, à partir de 33, 35. Ah, 33, 35. Oui, wana si akenda na ye na Na boloko na Lubumbashi? Oui. Katanga. Wana si akenda na, wana si akenda na ye. Bon, eloko ya liboso na lisusu yango wana. Et puis na 1957? Ngai nazali kaka na témoignage ya 1921 kaka, hein? Oyo nakobilubisa yo na 1921, témoignage na ngai eza na 1921. Bon, et puis mosala na ye, ntango bakangi ake na Lubumbashi, mosala na ekofaki te. Tozalaki kosambela na bazamba de 8 km 10 km toza kokenda kosambela. Ye mosala na ye ekufaki te ti azongi. Ata ngai na Kisasa, ntango nazongaki na Kisasa na Bokama, nakendaki na ndako ya Nzambe wana, toza koyemba makasi na libanda, baza koyoka ndenge basoda baza koya, bakoyoka eloko moko te, eloko moko te baza koyoka te. Donc ngai namoni ete tata Simon Kimbangu azali envoi de Jésus Christ. Aza vraiment envoyé ya Jésus. Vraiment na témoignage na ngai, bakoluba na ngai lelo babuma ngai, nakondima mpona témoignage na ngai, nakondima babuma ngai parce que azali vraiment un envoi de Jésus Christ. Makambo na yonso nga namona, en tout cas mutu akokosala yango te, ta mutu ya magie akokosala yango te, kaka mutu ya pouvoir ya Nzambe akokosala makambo wana. Mais na ntango bafundaki yo epai ya mon père, ezalaki na 57, esengelaki soki bakanga yo, likambo yango eza ndenge nini? Bafundi yo e Na 57? Bafundaki yo. Te, ngai lokola témoignage na ngai ya 1921 kaka. Ah, ok. Témoignage na ngai ezali ya 1921 kaka. Bon, ngai nayebi te papa Simon Kimbangu moto abomba ngai ti lelo oyo. Me ngai nakotaka na classe te, mais ye moko aza koyebisa ngai par esprit ti moto aza kotambusa ngai. Et puis naza komona makambo ebele. Yo oyebi ngai te, soki natindi bo mpo na ngai epai na yo, yonso ngai nasengi fo ekoya. Ezali kala te makambo wana ebungi, ezali kala te, kaka après indépendance. Papa Simon Kimbangu asalisi ngai mingi mingi mingi, ti lelo oyo naza komona aza kosalisa ngai. Papa Nkodia, train ezalaki kolongwa soki na mboka nini na komema bato ya pembe, ezalaki okoma? Ah, bon. Donc ngai nakendaki na Lukala. Na Lukala. Comptable. Comptable, oyekola te na Oui, ngai nakendaki comptable. Oh, ngai nayebi la comptabilité très très bien, très très bien. Wana kaka loboko ya 1921. Kaka liboko ya tata Simon Kimbangu eza kosala vraiment. Nakoloba lokuta te, mpona naloba lokuta, Parce que Nzambe alobi koloba lokuta te, mpona naloba lokuta. Navandaki na bas de l'école te, nakei na Lukala, natindaki la demande d'emploi, babengisi ngai, nakei kosala examen, nasalaki yango, nazwaki, nazongi na Kisasa, nakozwa bana na ngai na mwasi na ngai, tokei na Lukala, comptable. Naza kosala mosala ngai ya basalaire ya mindele na bantu mwindu, valoriser, naza kovaloriser bambongo ya mosala ya valorisation, nayebi yango bien. Oyo oyo te paye na mona mpasi te. Oh, kaka ye kesi apesa ngai mbongo na bacahier de pointage, nayeba motu na motu akozwa ntalo boni na sanza esili na kosala la valorisation, na kosala yango bien, parce que vraiment wana ezalaki mosala na ngai. Bon, alors na 56 na démissionne ngai moko mpo na ye na mboka na ngai. Na démissionne kuna ngai lokola nazalaki na grand magasin, nazalaki na savonnerie na camionnette na ngai. Etango nalingo na Lukala, na ye na Mbanza Ngungu na mboka na ngai na sept travailleur na chauffeur na ngai, nakomi na Mbanza Ngungu na mboka na ngai, na installe savonnerie, na installe boulangerie na ngai, na installe boutique na ngai, naye koinstalle pompe d'essence oyo ya Espérant. Nabandi mosala mpe naye kofungola école primaire, nakamati bamaître na ti naza kofuta ngai moko. Après, lokola bantu ya mboka bamonaki boye, balobi: "Ah, moto oyo aza kombete biso." Basali réunion mpo bakenda kotala ngai na mon père na Boko, na mission moko Boko. Ngai nayebaki na ngai te. Bon, mokolo mosusu nalali na ndako, tasi moneki mbango aye mpe na ngai. Alobi papa Nkoto alobi ale longwa na mpongi kende na veranda ya butiki na yo soki omoni bato baza koleka yo landa bango kobanga te. Nalamuki na mpongi kaka na mpongi wana nakei na veranda ngai natelemi moke moke namoni bango kulutu moko aleki mwana moko alandi mwana moko alandi bana wana bazalaki na classe na ngai et puis kulutu moko alandi bango baleki ngai mpe nalandi bango ti ti tokomi na secteur ya boko oyo boko ya bandima bon tokoti na nzela ya Kisasa totamboli tokomi na nzela ya mission catholique bakoti ngai mpe nakoti tokomi na ndako ya mope oyo mokonzi ya mboka ya mboka na ngai komona ye Nsaku abeti pam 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 mon père alobi nani wana ye alobi ngai chef Nsaku mon père aye kwa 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 afungoli ndako bango bakoti ngai mpe nakoti mais mon père amoni ngai mais bango bamoni ngai te mais mon père amoni ngai mais bango baza komona ngai te. Mon père atuni bango likambo boye na ntango pardon mon père abimi libanda akozwa makemba mibale ya motane bitabi apesi moko na mwana moko moko na mwana mwana moko akei na vitrine ake kozwa molangi ya du vin rouge na verre mibale aye na yango atieli bango bon babandi komela atuni bango likambo nini boyeli ye oyo oyo chef ya mboka na biso nkombo na ye Nsaku alobi ah papa tata toye mpo na mboka toza na mwana moko akuti na lokala ah pasi toye koteka ye epai na yo. Baye koteka yo. Toye koteka ye epai na yo. Mon père aseki ah, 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 boye koteka epai na ngai nakutia ye wapi? Kimbangu asili koya kozwa fungola bakofi na Kisantu donc natia ye wapi? Kimbangu auti kozwa fungola ya bawei na Kisantu e natia ye wapi? Ye chef na biso Nsaku alobi ata etu mosusu te soki na boloko likambo te. Alors tobimi bango babimi ngai nalandi nakomi na ndoto na ngai nalamuki nakomi nyonso bon alors maître moko azalaki wana nkombo na Alexandre azalaki sikoyo na Njili azalaki na nguma na ye na Njili nkombo na Alexandre école ya catholique ekufaki ya 12 ans sikoyo bantu bana nyonso bakalaki na kati ya classe na ye akubi bango na classe ya moke wana ake kofungola ekolo wana esika ngai natikali pamba esala ngai mpasi na motima mwa quelques jours namoni ye bana na ye liboso ye nsima bake kokata singa na zamba na ngai singa kotunga ndako ngaza kozwela bango lelo baza kozonga ye mokuti nsima na ye maître na nsima bana classe nyonso liboso kaka bakomi na kati ya ndako na ngai nabenga na bango baboki nsinga baleki ye aza koyanga na beti ye akuna mabele abimi makila. Obeti chef ya village obetaki nani o likofi obeti? Alexandre oyo ya maître oyo azwaki bana na classe epai na ngai akuna mabele makila ebimi azongisaki te aleki na ye mikolo misato elekaki ya mine convocation na secteur nakomi na secteur basambisi ngai bakona ngai 15 jours de prison wana omoni tata oyo ya bana oyo nakozwa yo azalaki sanza moko ya kobutana oyo mwana ngai wana aza na ndako oyo ngai nakoti boloko 15 jours nasali boloko esili nabimi alors ngai nakomi na ndako natali ngai alors bango bantu ya mboka baza malamu te ngai nalinga kociviliser mboka na biso bango bamoni mabe alors na mois de septembre 57 nazongi na ngai na Kisasa nazongi na Kisasa bon. Awa nazongi na Kisasa, navandaka na ngai bien, naza kosala misala na ngai ebele. Donc ngai oza koyoka témoignage na ngai nakoloba lelo oyo ngai namoni. Bon, ntango nazongaki na na mboka, nalingi nabusana, je crois c'est au mois de mois d'août, mois d'août ou bien septembre, nakendaki mboka, namonaki grand trait ya molai, très blanc, parce que ngai esprit na ngai ezali kotambola kaka ensemble na papa Simon Kimbangu. Bon, esprit na ngai elobi papa Simon Kimbangu akozwa bato kokufa na Kisantu. Premier trait molai elekaki, elekaki, esalaki kuna nzela te. Deuxième trait elekaki, ekubuka po ya Ludima, soki oleki Kimaza na kai ya baréfugiés, mpo wana abumaki aleki nga nayeba. Bon, tala Simoni Kimbangu alongolaki bato nyonso bakufi oyo bawe bazalaki na Kisantu, alongola bango, baza na Nkamba. Sikoyo naza koloba la vérité, baza na Nkamba, bato wana baza na Nkamba. Bon, wana tala Simoni Kimbangu asakenda na ye, ayi moko mosusu kozwa ngai, akomi ngai na rail, na nzela ya train, parce que mboka na biso ya likolo, rail ezalaki na se. Omoni ngai bien, okomona train koleka awa, okomona okoki train eza koya, train wana ya marchandise te, ya bantu bakufa oyo bateki bango na nkili ya Mputu, baza kokende na Mputu, bakomi bamundu moke moke. Train yango eza koleka, train eleki, nakanisi aleki na bawagons 5, nakanisi ya bakufi. Donc bamundele baya kosala biso exploitation na kati ya mokili oyo. Bamundele baya kosala biso exploitation na kati ya mokili oyo, basumbi biso na mbongo, banyokoli biso. Ata oza komona, ata mikolo oyo okomona mindele awa na kati ya mokili na biso, yokasi baza mindele, talaka nzutu na bango oyo bayaka na monoko na biso ya Kikongo. Babangi na monoko na Kikongo, mboka na mboka, nkombo yango ebungi. Ebungi ya mbala moko. Atande kuya babidoli, no babitodi, bitodi. Muntu akufi, alamuki lisusu, akomi mondele, awana biso tobenga yango bitodi. Eza komona awa na kati ya mboka na biso awa, bamindele bazali te. Yo tika bamwina, bamwina, bitodi na bitodi. Soki omoni mondele azali rouge, aza mondele te. Mondele ya vrai ozali pepepepepe, pembe na pepepepe, wana mondele. Omoni barouge wana, mondele te, mwindo akoma mondele. Bazali ebele na kati ya mokili na biso. Ata ntango femme azalaki pire, mondele ya kovanda awa te, bazali kotina bitodi. Oyo batomi. Oyo basumi bakola, oui, vrai mindele akoki koya na voyage ya une semaine de te, aye kotala misala na ye, azongi na ye. Oyo baza kotalisa biso mpasi, kobeta biso filme yani bamwindu kaka, parce ngai nabetaki mondele moko po namonaki ete oyo azali mwindu, aza mondele te. Obeti ye? Ngai nakotaki biloko, ngai nabetaki ye. Nkumu na ye, nkumu Monsieur Batin. Yo omonanaki. Mais nkumu na ye akufaki kuta nkumu ya Batin. Yo oza motu makasi na omona. Ngai nakotaki biloko awa na Ndolo. Osali mosala soda? Eza mosala soda te. Motu makasi oyo namona ya loka moto asalaki mosala soda. Tuka nazalaki terrible, ngai aza kobanga mondele te. Mpo oyebaki baza bitodi. Bitodi ko, c'est vrai, ye batantu akomi batene. Bon. Ngai nakei. Alors Nkamba na tango wana omonaki bato mingi mpo na yo omonaki yango cite to ville ndenge yo omoni na makanisi na yo ya. Ngai na ngai na esprit na ngai hein soko baza kobenga cite cite sainte Nkamba cite sainte non Nkamba ezali ville sainte. Ville sainte. Sainte. Kuna bato bazali kuna ebele ebele. Yaye na esprit na ngai hein oyo ya ngai Nzambe ndenge ala kolakisa ngai c'est vrai atanga soki yango akofi lelo nakokenda ngai direct kuna nakokenda place mosusu te nakokenda direct kuna nakenda place mosusu te donc malamu tobengaka Nkamba ville sainte ezali vraiment ville ezali ville ah Nkamba ngai namoni Nkamba depuis 21 mais sikoyo naza komona yango na na elilingi na ngai par esprit naza komona namona Nkamba depuis le 21 depuis 1921 nti lelo nakomi Nkamba te. Eh, papa euh, papa Kodia ah kombo no mpe Kodia elobi mpenza. Kodia Nkakono. Nkakanwa. Nkakono elingi koloba koteli yango fo solution. Emona yo okotaka epai pamba te, okotika. Fo solution emona. Alors ya solo nabanzi olobi makambo mingi ya 21 lelo okomi na mibu 104, 104 ans. Kasi so totali bo bamosusu baza na mbula wana ezaka mwa mpasi à peine okosimba nzete mpo oza susu na miso te. Kasi nkokoso na miso ekomelaki na mbula nini mpo omona so te? Bon, kokoso ya miso tozalaki awa alors na 1982 kulutu na ngai ya mobali ayaki kokufela awa na hôpital Mama Yemo. Bon, na 82, bon, na 82 nakamiti ye nakei na moka nake kokunda ye nazongi na ngai awa na miso na ngai bien. Bon, 83 bantu ya mboka baye kozwa ngai baloba kuna na mboka matata ebandi kobima moto akobatela biso aza te malamu yo eloko wana mboka c'est la coutume nazalaki obligé ya kokende na mboka miso na ngai bien. Oh, miso na ngai très très bien mais ntango nakomi na mboka nazwaki mosala moko kotanga Bible presque tous les jours. Mokolo moko koleka te soki natangi Bible te, mokolo moko koleka te soki nakomi te. Ngai nakanisi fo wana ebandaki wana. Bon, nakomi na 2000 na 2000 na 2000 ngai na mwasi na ngai tobanda komona miso molili toza kokende na elanga. Des fois toza kobunga nzela biso mibale ti 2001 eza kocontinue 2002 eza ko 2003 mois de mars mwasi na ngai akufi natikali nga moko naza kokende na zamba. Des fois naza kokende na zamba naza kosala mosala mais des fois naza komona sika naza kosala te kaka ndenge wana. Bon, na mars 2004 nazwi malade bana baza kozwa ngai nakomi awa. Ntango nakomaki awa na mois de juin 2004 naza komona mwa moke moke kuna nabandi kosala mwa misala na ngai ya batrace ya bambisi mais nakomi na mois de juillet libela miso na maso mais ngai naza kolika na komona papa ngai nakolika na komona. Bon, nakendaki na examen na Saint Joseph na Limete basalaki ngai examen bapesi ngai ordonnance ya kisi 5500 bakopesa ngai ordonnance ya traitement non ordonnance facture ya traitement 80 non 70 78 78 000. 78 plus 5 000. Plus 5 000, plus 5 500 ekomi 80, 80, 80, 83 000. Bon, mbongo ya kofuta so te eza na ndako ya mwana na ngai ya mwasi ti lelo. Sikoyo naza so na pasi, nzutu mokusa. Ça, c'est deuxième mois naza kolala te. Nzutu mpenza soki otali nzutu na ngai ekomi ba, ah, naza kolala te. Butu moi namoi soki ngai nakei na chambre na déshabillé e na butu na mpasi, papa. Bon, un assistant médical azalaki kosala ngai, kozwa ngai makila. Akendaki na makila, azwi nga, alobi soko nini eza na nzutu. Nasomba kisi, basombaki kisi moko, kisi moko emonanaki, me mbongo ezali te, 3500. Mbongo ezali te ti lelo oyo. Pasi, pasi. Ok, papa Nkodia, nabanzi tokomi na suka ya masolo na biso. Oyo esengelaki biso koyeba, osili koloba. Kasi baoyo bakozalaka na makanisi ya ndenge mosusu sur likambo ya église kimbanguiste oyo, loboko kaka papa Simon Kimbangu ya 21 efungoli, ozebi to connaissance, osali makambo ya bokamwisi ti kogérer bambongo bato wana, toli nini opesa bango? Papa Mayona, ngai namoni bantu wana baza kobela biloko mibale: kibokonzi na mbongo. Daye bazali bamoyibi. Nayebisi bango boye: train ya papa Simon Kimbangu eza na gare, eza kozela bato nyonso baprofite. Mais soko train démarré, c'est trop tard. Baya kokota, soko bakoti te, bakoregretter. Simon Kimbangu azali Nzambe na biso bamoyindo, azali Molimo Mosantu, c'est vrai. Mais asali témoignage na ngai, ngai namonaka ndenge wana. Oyo bakosakanela yango bakoregretter. Bakoregretter. Ata bango balobi soki naza koka soko ba 26, bakokufa pamba mpona mbongo, bakoregretter. Naza koyebisa na bango, bakoregretter. Bantu wana, mbongo esilaka na yango, mais la vie, soko Nzambe apesi biso la vie éternelle, ekosilaka te. Mais bango, mbongo na bango kosila, bakomona pasi. Sinon ya Simoni Kimbangu Kiangani azali Molimo Mosantu. Nandimi ye lokola bato nyonso bandimi. Nga mpe nandimi ye vraiment, azali Molimo Mosantu, azali Molimo Mosantu. Bon, nayi koregretter moke mpona makambo ya ba 26 wana. Ah. Baza koteya bango, koteya bango, baza kolinga kaka mbongo. Na Angola baza kozwa mbongo, na est du pays baza kozwa ebele ya mbongo. Bakomona mpasi. Mbongo wana bakofuta yango ya bango te. Oyo mpe baza na kati ya lingumba, baza kozwa mbongo ya lingumba, bakofuta yango. Bazali, bazali, bazali oyo baza kolia mbongo ya lingumba na mayele, bazali, mais bakofuta yango. Eza kitoko te. Eza malamu te. Il faut loba la vérité. Soki oza na mposa ya mbongo, osenga, bakopesa yo te. Alors, papa Nkodia, eloko nini okoki kobakisa na oyo nyonso outi koloba mpo ete tosukisa masomo na biso? Ngai eloko mokolo na lelo nakoki donc boya kotala ngai, surtout mpo na miso na ngai, mpo bomonisa ngai, nalingi namona. Et puis la vie na ngai ezali nano. Tata Simon Kimbangu aza na ngai, aza kobomba ngai. La vie na ngai ezali nano. Naza na makasi na ngai ya nzoto. Soko nasengi bino bokomi bandeko na ngai na lingumba, bobatela ngai mpo na miso, eh, bobatela ngai mpo na nzoto mokusu oyo, ah, mpasi lokola naza na moi, eh, ça va. Naza na makambo mosusu te, ngai nalobi na bango nyonso kaka Papa Simon Kimbangu azali molimo mosantu, azwi pouvoir nyonso na Jesus Christ, azwi pouvoir na moto mosusu te, na Jesus Christ moto apesi ye pouvoir nyonso. Mais oui papa Nkodia, yo olobi oui okomi kimbanguiste, mais yo babatisaki yo catholique depuis mbula nini? Eh, protestant, limbisa nga, protestant banda mbula nini? 1930 ti kaka sika sikoyo kaka olingi okoma kimbanguiste, eloko nini esali boye? Puis ozalaki tetu, oto makasi mingi, ozalaki kolinga te ti Simon Kimbangu aye okokola yo, yango wana ondimi? Te, na makambo ya Nzambe nazalaki tetu te, nazalaki le première ya kondima, mais likambu nakotelaki lidusu noki noki te, parce que ata tango tata Kimbangu akendaki na Lubumbashi, tata na ngai na mama na ngai baza kosamba Kimbangu ti baye kokufa. Ngai eloko moko nalinga awa, lingumba tata Simon Kimbangu efungwami, ah, na bantu ya satana na bantu ya nzambe basi bakota bakowila mbongo eh, nakozela nanu ngai naza kozela sikoyo lelo na ngai ekoki vraiment nakoti libela. Eh bien, amis téléspectateurs, nous, nous venons là de nous entretenir avec Papa Nkodia Alphonse, né en 1914. Et, ah, 1904, ah là là, 1904, voilà, merci. Et aujourd'hui, en 1921, quand Papa Simon Kimbangu a commencé son œuvre, il avait 17 ans. Aujourd'hui, il en a 104 ans. Il faut le voir pour essayer de mesurer la grandeur d'une grâce si on la reçoit de Dieu, véritablement de Dieu. Et Papa Nkodia, qui fut jusqu'au moment où nous nous entretenons avec lui, protestant de son état, depuis 1930, il s'est fait baptiser. Aujourd'hui, il dit, je deviens kimbanguiste. C'est pas par simple plaisir, mais par vocation. Tout le temps qu'il a pris pour traîner ses pas avant d'entrer, c'était purement stratégique, d'après ses propres dires. C'est ça, la ratique. Nous avons voulu vous faire toucher du doigt la réalité d'une histoire qui s'enfuit dans le désert, et nous prendrons tous nos moyens afin que nous fassions découvrir encore d'autres personnes qui ont vécu les réalités kimbanguistes de 1921, qui sont en vie aujourd'hui. Une chose est vraie, Papa Nkodia nous aurait dit, il ne mourra jamais avant qu'il ne fasse ses témoignages. Et voilà, il nous a intéressés, nous sommes venus à sa rencontre, il a témoigné de cette expérience riche spirituellement, riche aussi historiquement. Il y a certaines choses que nous avons découvertes ensemble avec vous à travers son témoignage. Simon Kimbangu est le Saint-Esprit, il le confirme. Ce n'est pas un enfant de 30 ans ou de 50 ans qui confirme, mais plutôt un papa de 104 ans qui confirme quelque chose. Ce n'est pas un hasard. Ce n'est pas du marketing non plus, mais c'est ça l'histoire. Aujourd'hui, si notre pays meurt de son propre poison, nous sommes tous, tout un chacun de nous, dans ce qui les concerne, responsables. Et Papa Nkodia tire sur la sonnette d'alarme. Attention, ne vous amusez pas à citer inutilement ou abusivement le nom de Simon Kimbangu, qui reste et demeure le Saint-Esprit et le vrai Dieu. Ce n'est pas à moi de vous le dire, vous l'avez découvert ensemble avec moi à travers ce témoignage. Tout le plaisir était le mien de vous présenter cette tranche de témoignage. Et Papa Nkodia Une simple bénédiction reçue en 1921, sans qu'il ait eu la chance de s'asseoir sur le banc de l'école comme nous, il a appris à écrire et à lire. Alors, celui-là, qui est-il? Est-ce que si nous faisons confiance à lui, il ne serait pas possible que notre pays aussi se remette de toutes ses blessures? L'histoire nous jugera tôt ou tard. Voilà, sur cette note que nous belle pas. Moi, je ne mourrai pas pour un autre juste. Sauf si papa qui me décide de mourir, il va mourir. Moi, je ne mourrai pas maintenant. Hein. J'ai encore ma vie. Hein. Ah, tu ne mourras pas. J'ai contre papa Simon Kimbangu. Oui, si. Un sorcier me, me, me fait mourir. Ah. Jamais. Si un papa... sorcier ne peut pas te faire Impossible. Parce que j'ai pas...